Passe-moi. Bon. Badge Isaac. Akende na. Ok. Julien, ferme la porte. Bomona. Biso yo yo. Na ba ko kanga na likumba. Donc, na mon boye. Boye bana monde te. Baye. Lelo. Na esa bino ngai ngai elekaka te. Bonjour. Ngai elekaka te, bobetama elekisa na esa na obeto. Zelanga kaka wana kokima te. Viens. Bon, botika obenga nga, botika obenga nga mama. Nga eleka te, nga eleka te na esa bino. Yo beta maletisi na esaki yo. Bozalaka nde bozana bozela nga. Bosakana na nga. C'est bon. Yo yanga eleka te, yanga ebetamaka. Yanga elekaka te. Elekaka te, na obeta bino bokima te. Non, la biso elinga mama lakisi sikoyo lelo nde bayelaka bato libola mama no nyama. Nzela bango à suivre hein, ozela mpona yebi bango na ndenge nsima. C'est bon les gars. Wapi ye akimi eh? Niko we bango bakimi, omoni bango te? Yaka, okimi, obimela boye, omoni bango kuna te? Tokenda na se, tolanda bango no na se. Yo nalanda yo, nabeta yo imbécile. Tolanda bango no na se, nalanda yo, nabeta yo lelo imbécile. Bokimi, bokimi, we bino bakimi, omoni bango te? Ah putain de merde. Fallait boya, fallait boya, we bango boya imbécile. Baza te, yo kende kuna, yo yaka na olia bango lelo. Yo olekisa na olia kitoko na olakiso bango bango eh. Eh. Imbécile. Ouais, bango. Bonjour, messieurs. C'est moi. Oui. Ils sont partis en bas. Ils sont venus par là. C'était quel? C'était les deux filles avec les liquides? Oui, même les mêmes qui sont venus l'autre fois. Il y avait un qui était dedans et l'autre sont partis par là. Alors expliquez-nous un petit peu là.